Bote pour vous aller belé à Colande édition ya KNB News à Mokolo na lelo na zali na esengo ya ko présenter bino édition ya KNB News ya Mokolo na lelo yango na tombeli bino bolandi malam bana lukunga tangwe koki biso nyoso simaya Jimmy Mukendi Chimanga biro ya seni kuna na bolobo na mai ndombe ebi na kozika na butu ya mercredi potokoma jeudi chaque année électorale awa na République démocratique du Congo au Kongo kakaka na territoire moko au bureau ya seni tuli tope eziki cause na yango mingi mingi e banakate me kasoko mona moto makasi peu ba pe ba kit électoral oyo ezana kati nso wuka wizi kasi ezala kanini to mitu nanu awa na butu ya mercredi protocol jeudi na bureau moko ya seni na territoire ya bolobo na maindo et peli moto makasi biloko nyoso nakati eziki population baye na intervention oyo pona kobonga moto pe kosove biloko mosusu kasi moto elekaki makasi tala ndenge batelemi telemi bazali kotala pe bazali kokamwa ndenge nini moto oyo epeli ezalaka nini kaka na baperiode electorale okomona kote mosusu babiro na biloko nakati eziki era nini Ezala qui prévu, ezala inauguré lelo le 30 novembre 2023 selon gouverneur de la ville de Kinshasa Gentini Ngobilambaka Mzando Oyo kino lelo Oyo esilite population et pesi pasi pe mawa biso na KNB to sali le bino element Oyo Mikolo ebele awa na ville ya Kinshasa marché central oyo bato nyoso tu ba bensana na kombo na yango zando kasi banda bakanga yango misala esalemaka kuna kino lelo oyo esila na yango te mokolo moko gouverneur de la ville ya Kinshasa Jean Tiningo Bilambaka aleki wana pe na ndenge amonaki evolution ya misala apesi bana ya Kinshasa promesse oyo ke le 30 novembre ya ane oyo kaka nde inauguration ya grand marché ekosala le ma pobo so ma bloc la mne kitoko partout esika oyo bolingi awa na kati ya zando propre bokonyata atama imokote kasi lelo le 30 population zela inauguration ti butu ezali kokota ata eloko mokote eselemi selon bato misusu balobiate misala nde eseli nanu te ezali kokontinue kasi dati oyo bako inaugure lisusu eyebani te mpona bakinwa Kinshasa complexe commercial alila akikuna na Lubumbashi ebina kozika na kusirkui moko esalemaki na butu na mai ndombe biro ya seninde eziki kasi na Lubumbashi na complexe alila kuna moto pe epelaki na butu oyo moi kutu ezali te kozi na yango selon batemoin oyo bazalaki wana ezali incendie to pe kusirkui moko nde epelisi moto oyo bozali komona etongi mingi mingi mopanzi kaka ya restaurant oyo encadre ezalaka nini kosala immeuble monene boye botie ata ba anti-incendie te ata
ta sin mokote eloko moko pona ko prévenir moto soki yali kuya mais bana ko batela tope esandi ko circuit e komate na kati ya banda ko o botongi kasi komona batu ndenge ba perdre biloko boye ezali kitoko te ezali mabimu makasi. Numéro 20, Félix Antoine Tshisekedi-Tshilombo, Azala Kibongo, Kuna, Nabuta, et si Kanini, population Nyo, surtout Balakista Monde entier, Keba Poni Nabango, Félix Tshisekedi-Tshilombo. Na kisangani population nyo sotu bala kisiete bango bazali na bango pona numero 20 oyo azali kandida na bango kuna na buta batu nyo sotu bazala ki mobilize pona koyamba Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo pe ko apporter soutien na bango pe ko lakisa ye pe na monde entier ke kandida na biso ezali bongo numero 20 Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Papa, maman, jeune, bah koko nyo surtout, bah zala ki mobilise pour la kouyamba. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, Nathan Mouye Akumaki, Yomo Kotala, Dansi Wapi, Pelo Yembo na Monoko, pour la kouyamba ki saite, bah zali wana, pour le numéro 20, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, Nathan Mouye Moko Azo ki maloba, Azama Kite, Aloba Kiboy. Nalingina no, nape sa vino mwa liteya, pour la zone à moi, ma voix. Ma yota qui te lobby, ma cadre et la campagne électorale, Toza Mande Komogo Congolais, Akufati Naba. Numéro 77 na Lukunga, P303 na commune Angalema, Jimmy Mukenchimanga. Ah, salut, message Oyo, pour Naba électeur Naye, Nyonso. Bana Lukunga, Tangwe Koki, Biso Nyonso Simaya, Jimmy Mukendi Chimanga. Mosaleli ndakisa molobeli. Ah oui hein. Votez pour moi, c'est voter pour vous-même. Car je suis comme vous. Je veux vous représenter. Molobeli, parce que j'ai porté vos voix comme journaliste et aujourd'hui, je peux le faire comme parlementaire. Ndakisa, par rapport à l'entrepreneuriat, nous avons servi de modèle du courage qui nous a réussi. Mosaleli, toujours au service des autres, car vos priorités passent avant tout. Je m'appelle Jimmy Mukendi, je suis candidat à député national numéro 707 de Lukunga et aussi candidat à député provincial numéro 303 pour Valium. Bentesco a zali ko continuer ko servir la population en République démocratique du Congo na ba produit na yakitoko. Mayonnaise mayo ezali mayonnaise kitoko pimbo le salami pona ma bota nyoso mayonnaise mayo ba zali ko benga ngo na Kinshasa soupe ya ba angelou. Bentesco a dit il faut des pistes comme Messano. Qualité à produire qui tombe babengi mayonnaise mayo. Pendant tu élimines une fois de plus mayonnaise à 1 litre, avant un gros mayonnaise à ma famille, où est Kangisa Masolo. Mayonnaise mayo est signé quoi parce que et coquille qu'on accompagne bino, tant y a ba petit déjeuner na bino, topé ba repas en famille. Papa, maman, elenge moi si elenge mon bali, ta la soki ba sengi yo mayonnaise, konyo kwa manayo li sou soute. Kende kakambala moko, loba na boutique ozali ko lukande mayo eh. Yangu bomona kaso ozali ko tambola, Kinshasa toko ngo mbabali ko koma, poule mayo. Poule mayo ozali mayonnaise oyo. Donc polia, soso ya kitoko, esengali kaka mayonnaise mayo. Na ba supermarché, partout yo kokuta yango, avec un pacte na idéologie toujours. Gou ya kitoko, elengi na munoko, mokili mobimba, esepela na gou ya mayo. Polia, tabago tumba. Sengelika mayonnaise mayo. Spolia ngulu ya moto. Sengelika mayonnaise mayo. Makayabu bakali na kitoko. Mayonnaise mayo. Anniversaire. Mariage na yo. Eloko nyoso kosala mayonnaise mayo ko ikosanga te. Beltesco asala kama sekite. Beltesco mokunzi ya ba produit ya kalite. Botala ba memeli bana ya RDC. Mayonnaise mayo. Avec un pacte na ideologie.
Kinshasa mobimba ekomi kaka mayo na mayo lokola bazali kobenga yango mikolo yo supu ya ba angelou elenge o wapi ekeyo oui na cadre ya ba campagne électorale ndenzembo oyo ezali dédié epai ya Jimmy Mukenchimanga pona ko sensibiliser ba électeur na ye nyonso tout ya lukunga pe ya ngaliema bana ya lukunga tango ekoki biso nyonso sima ya Jimmy Mukenchimanga mosaleli ndakisa molobeli ah oui hein tango ekoki lukunga Jimmy lukunga Ezaya Mukendi numéro 707 ah Jimmy lukunga Ezali yo ah Jimmy Jimmy Mukendi Chimanga numéro 707 lukunga ah Jimmy Jimmy Mukendi Chimanga numéro 707 Ngaliema Monga Fula Lingwala Ezaya Mukendi Ngaliema Monga Fula Lingwala Ezaya Mukendi Lukunga Mobimba Kinshasa Barumbu Kombe na kitambo Ezaya Mukendi Kinshasa oh, oh. Barumbu yeye Kombe na kitambo Ezaya Mukendi numéro 707 Jimmy Mukendi Chimanga Ewana numéro 707 Ye biye malamu tozalakana ye azalakana biso lisusu na makambo etali entrepreneuria mondi melanga Jimmy Mukendi de leader webi ke ba jeune belé ba longwa na ideologie ezalaka il faut zalaka asima mutu siko ikoma penza ide moko ye ata entreprise ko banga esila ba meka esimba pe lelo Bakoma ba leader balandande ideologie ya Jimmy Mukendi Chimanga yango tolobi azalinda kisa bana lukunga biso nyonso se numéro 707 ah topesa ye maboko ekeyo bondi melangai kolo ideologie yewana Luka, ya Jamaïque, ya Malweka, ya Boadi, ya Lutendele, ya Mbudi, ya Mitendi, ya Pakajuma, ya Bon Marché, ya Montikile, ya Bonva, Batata, ba maman pe bilenge, ya Kalufumula, ya Kankokolo, Kalwano, Kan Babylon, Kan Chanik, Bana ya Jebe, Ya camp des anciens combattants, Tobo Sanité, Bana ya Kimwenza, Pe Bandeko Nyonso ya Fondation Jimmy Mukendi, Mais Mokolo Lukunga Yeyote, Jimmy Mukendi Chimanga, numéro 707. Kangango bien, numéro 707. Un bisoto poni kakayo. Jimmy Mukendi Chimanga ye Ozala molobeli na biso na parlement Alukunga ezali yo Jimmy Jimmy Bakisela ye
Olobeli, Mosaleli, Pendakisa. Jamais rata à Wanaka NB. TikTok est mon colonalou Yangoy. Yango Tolino en paix son église. Zala yo. Vous comprenez ce que je veux dire? Zala yo. Et là, on y a même dans la vie na yo normal, dans la faire na yo. Où on a déterminé, où on a convaincu. Où on a senti que, na kimia na kata décision. Où et ça m'a bêté na bonde li penza mais cette décision moko na nzui na mando sala mon sala moko boy oto kuti batu baye ko yebisa yo yo ngo sani te nolinga na teka tombola eh ngana teka de balwe bomanga mbongo soko landi ba o échoué zala yo merci pour vos ala kebele ya ko landi édition ya KNB News a moko la lelo na zaki na sengoma makasi ya ko présenter bino yango ka ina bino to mona ni bongo lobby Magazine, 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 mag